Mike Kalamba aza moto apamboli bato, bayembi banzembo, c'est-à-dire eza moment moko boye, mpepe mwa ye seke très important. Biso bato tobi toa bana Nzambe, soki na eloko boye nde tolonga, il faut toprier mpo na ye. Oui, faut toprier mpo na ye. Ebi nyonso toprier mpo na Mike Kalambai, c'est-à-dire mobali ya Zawadi eza lokola tozoboma ye susu fois deux. Te, mwasi nde moto abomi, moto abomi te. Mike Kalamba moto abomi te. Bible ezorecommander biso sur l'amour. Quand homme de Dieu a passé la chaîne na bino boye, azocritiquer basala Nzambe mosusu, c'est na kati ne ya pas l'amour. Or l'amour, la Bible dit: l'amour supporte tout. Celui qui a l'amour na kati, il faut qu'il y ait un esprit de la compassion. Compassion, faut ezala kati na ye. Ozokopa papa, c'est-à-dire quand tu es un homme de Dieu, ntango ya mosala aza na kati ya vie nango, okritikaka kaka bato, olobaka mabe mpona bato, fais très attention. Peut-être koto ndeko azali, ntango tozosala baémission boye, boboma ye. Ah bon? Lobi un jour, ntango ndeko so akufi, napesi eza bazwi problème boye, olela, bopublier, bolele poani bino bato bomemi moto wana ntina liwa. So lelo moto wana akufi, bolele poani. Mokili eza compliqué. Nga namona motu bafingaka chaque jour, baloba mabe mpona chaque jour, mais mokolo akufi, moto asala semblant olela, olela poani. Vraiment. Papa, omoni Nzambe. Ebele toloba toa bachrétien, ebele toloba toa bana Nzambe, en réalité lobi toa yango l'église, toa bana Nzambe te. Comme un enfant de Dieu, moto aloba aza mwana Nzambe, mais na kati na ye un esprit critique. Moto aloba aza mwana Nzambe, mais na kati na ye ayema na émission, afandi, alotanga koma moningani ya ndenge mabe. Parce que celui qui a l'esprit de Dieu, pendant kozopasser mission, kaka ndenge okritika sanza, bayebi ke yo ndenge oza na oa molimo Nzambe te. Peu importe rêve, peu importe scandale, peu importe mabe bakosala ngai, soki nabengi na telefone te, soki nalimoni te, funa fuka nga bonde ya mpona ye. Bible ezoba na biso ke baye na moso pa Yesu oyo nayebisaki yo. Babine selon loi Moïse, ezoba moso faut balapider, babami mabanga, bato asimbi mabanga mpo balapider ye. Jésus Kristo aza modèle. Biso tutu tozobondela awa, oyo tozoprier bite biso, mposa biso ezali lobi tomona Yesu. Mais ce mpo mona Yesu, porte ya moko eza amour. C'est-à-dire quand tu as l'amour, la Bible dit: l'amour supporte tout. Pierre atuni Yesu: tokolimisa bato mbala combien? Yesu ayesi moto mbala ata mbala sept fois. C'est-à-dire na kati na vie na yo, il faut ozala na esprit ya Nzambe kati na yo, il faut ozala na compassion kati. C'est-à-dire mwasi wana ayebi si réellement aza femme mariée. Papa aza femme mariée na minute oyo ndenge aza na ere, azolinga aleka na bainternet, il faut yebaki azo exposer même foyer na ye, azo exposer même mobali na ye. Azalaki motu moko, peu importe problème, fa alanda ya mai ekala na façon mosusu, akoki kolinga te alobaki apakolenga vaseline, atie nga boye, asenga ya koloba yango te. Pourquoi? Parce que asali no réputation, image ya ye moko nanu, deuxième image ya mobali na ye. Wana asali nga na kokota yango te, ye moko ayebi. C'est-à-dire ye akasi amile mai ekambai, mais d'autres termes amimilie mpe ye moko, même na famille ya mobali bakosupporter te. Eza erreur, eza erreur. Yango moni eloko nyonso akosala, il faut luka ata baconseil bape ota bayebi. Un homme de Dieu, c'est très important. C'est là où j'avais compris quelque chose. Un homme de Dieu, faut ça na foyer. Que moto akokamba ndako nete eza passeport de Jésus. Voilà. Faut bala. C'est faut bala. Na faut bala. Yango moni Nzambe asala ya moni grâce na nakota bala pour que nadirigeaka mpe ndako ntango nadirige mpe église. Donc cité Betel etambola mabe na Kinshasa ya Moïse Mbiye, po ti so abala te. Ya muta polémique. Ozwi Mike Kalambai, même cas, azalaka na Kinshasa, aki kobala mwasi na Canada, en fait na États-Unis. Suka nango tomona ndenge Mike Kalambai asuka na Peniel. Yo ozalaka awa na Maroc, bato ebele bakritikaka Mike Kalambai. Ozalaka na Kinshasa, otiki basœur na église ya Kinshasa, okoki kobala mwasi na États-Unis oyo comportement na oyebi mpena bien te, oyo omonaka elamukeli na ye te. Libala ya Mike Kalambai, tomona ndenge esuka. Alors yo mpo oza awa na Rabat, awa na Maroc, okoki kobala mwasi oyo azalaka na Canada. Siko basœur oyo bayaka prière na église na yo, oyo osambelaka bango, Nzambe apambola bango, so basœur wana nayebi te, oyo peut-être opriera mpo na bango mpe Nzambe sadi pambola, pesa libala, pesa libala, aye komitika mpa na yo, ozosambela mpo na ye, ayebi keno libala ekoya. Te basere wana nayebi te Nzambe akopambola bango, kopesa bango libala à travers yo te, mpo ozalaki lope célibataire. Donc basi awa bazalaki te, fale kobala kaka kuna na Canada, mosali ya Nzambe, parce que donc tozobangaka makambo ekomeli ya Mai Kalamba, ekomela mpe yo. Ebi wa mystique, hein. Keba na mikro mosoko. Ebi wa mystique, ti oyaki mpo na ngama émission wana, préparé te baquestion yango. Non mais eza sérieux. Napesi na mbote pa mama Florence, omoi bana batu ya sadeki bombeza na malgré boye na information église, bato basambela suite église ya pardon. Lobi tozalaki na thème, tozo parler sur la puissance de la prière oyo na parlaki yango. Nazoleka direct na Rose Bobo. Oui, nayebi. Basali ya zala bandela question nanga bien, c'est-à-dire donc oza na même cas, yo na Mai Kalambai. Bato ebele bareprochaki Mai Kalambai, otiki basi na Kinshasa, oki kobala Peniel oyo azalaka na États-Unis mpo na intérêt ya mokanda. Lelo Mai Kalambai mpe aza mokanda ya résident na États-Unis grâce à Peniel. Alors mosakoli, ozobanga te ke yo mpe ose retrouve na même cas wana? Alors deuxième question eza boye, sous question eza boye: bafille nyonso bayaka na baeglise na bino, basengaka mpe Nzambe libala mpa na yo. Bafille baza ebele, bayaka, basengaka Nzambe libala. Donc parmi bango, Nzambe azalaki incapable ya koexaucer ata prière ya moko na bango mpo yo ozwa ye? Yo sikoyo, parce prière na yo ezali ke nabalaka na église SDF, fai nabala na SDF. Natuni ti mposa ezali na bana na SDF. Mais pourquoi pas? Papa, toza bapassager, tokufa biso nyonso, tokufa mon frère. Nyonso kozala nango, eza bamilio, mapango nyonso, mais voisin aza pembeni, aza important. Vraiment. Mokolo yo okweya ka voisin wana amona voisin na abima te, ayebi ke voisin abima chaque jour, mamoni 10 jours, un mois abima te, olinga beta porte, ayeba voisin yaki api. Peut-être moto ozo négliger, ozomona aza pamba, lobi akoyede, peut-être akwei lelo, peut-être akomi terrain lelo, mais lobi akosunga. Nzela mosusu te. Kitoko ya mwasi, elengi ya mwasi, bayeba yango kaka na eloko moko, eza suki. Kitoko ya mwasi, batala yango na suki, pas n'importe quel suki, suki oyo ya qualité supérieure. Okozwa yango wapi? Okozwa yango kaka epai ya Sara Kabelo na Bruxelles. Toye lisusu koprésenter bino banouveauté oyo ekoti na kati na boutique, ezali bakinki eye ekoti oyo vraiment eza qualité ya ya, ce n'est pas n'importe qui, ce n'est pas pour tout le monde. Oyo taille, okozwa yango na couleur nyonso ya mwindu ou bien couleur oyo, donc couleur nyonso, taille nyonso olingi, tokopesa yo. Banouveauté ya lace ou bien ya 4x4. Toye lisusu biloko ya sika, ceinture ya libumu oyo eza kosimba basi mokolo oyo. Yango oyo mama, kobukana te. Ceinture, bagaine ya modèle nyonso, ntina X6, X6, donc couleur nyonso, oyo nyonso yo olingi, okozwa yango epai ya Sara Kabelo. Biloko na biso, garantie eza combien? Garantie nango eza 5 ans ya garantie, 5 ans ya garantie mama. Donc napesi yo na bi 5 ans ya garantie. Soki ebebi d'ici une année, zongisela ngai yango, nga moko nakozwa, nakozongisa yango na usine. 100% Virginie Air, marque ya bien, marque supérieure oyo okoki kozwa nulle part. Tala marque na biso, chaque fois tozotinda bacolis, ekozala na marque oyo. Allez, bye, au revoir, c'est ndeko na bino Sara Kabelo na Bruxelles. Obelesi nzela na yo. Voilà, bonjour, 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 bonsoir, bonjour, bonsoir, cela dépend. Ya heure oyo bandeko bakolanda biso. Voilà, bafidèle abonné ya Rose Bonbon officiel, c'est-à-dire napesi bino encore une fois mbote ebele, mbote ebele, mbote ebele esika oyo bokozwa libaku ya kolanda biso comme d'habitude. Et bandeko oyo bakozwa mpe libaku ya kolanda biso na page Facebook ya Prophète Osée, napesi bino mpe mbote na bino ebele, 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 ebele. Tozali na, voilà, tozali en même temps na page Facebook ya mosakoli Osée. Et voilà, tokoleka mpe na Rose Bombo officiel ndenge ezalaka toujours comme d'habitude. Mbote na bino ebele. Alors bandeko bakotala biso na Rose Bombo officiel, actuellement eza makambo ya basali ya Nzambe. Alors mikolo oyo awa, biso nyonso awa tozomona modèle oyo basali ya Nzambe bazali kose comporter. O vaseline, o boye boye, o songisa boye, o kuna asalaki boye, c'est-à-dire bambwakela na likolo ya chair. Alors comme nga naza awa na Maroc, na mboko nazali awa, basali ya Nzambe mpe oyo Nzambe ayokaka bazali mpe awa. Pourquoi pas tomeka kopartager, c'est-à-dire ensemble na moko ya basali ya Nzambe oyo azali kose retrouver awa na mboka ya Maroc, précisément na ville ya Rabat. Mosali ya Nzambe, napesi yo bonjour, bonsoir. Ose présenter epai ya bandeko bazolanda sikoyo na Rose Bombo Officiel. Bonjour, c'est-à-dire tout comme dans la peau quoi, bonsoir. Voilà. Parce que c'est bonjour. C'est-à-dire bonsoir na bato nyonso baolanda na chaîne nini? Rose Bombo Officiel. Rose Bombo Officiel. Voilà. Napesi bino bonsoir motu nyonso, bonsoir tout le monde. Sans oublier, je vous remercie aussi de saluer sur tous les enfants de El Shaddai. Classe bozali, bonsoir, bonsoir. Lelo prière, tout ça parce que tu maîtrisais RT, malgré R échangé. Voilà, chaîne P, toujours passer la chaîne à live directement. Nous se connecter ou partager, nous allons partager, partager, partager la chaîne. Il y a prophète aussi, nous allons partager, ça va pas moulao. Tout ça en direct, que Dieu te bénisse. Bato pe baza la chaîne, na bino kuna ba partager et ça va bien makasi. Voilà, ekosala bien makasi mingi. Mosakoli Oze Bosabosa, ndenge babengaka yo, toyokaka bato balobaka mosakoli, mosakoli mosusu, ah, bosa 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 bosa. Voilà, en tout cas plaisir eza makasi kosola na yo awa na nzela ya Rose Bombo Officiel. Bato oyo mosusu bayebi yo te, en tout cas bakoyeba yo, na bato bayebi yo mpe, mais c'est-à-dire bakocomprendre yo encore bien lelo awa. Mosakoli Oze Bosabosa, oza awa na ville ya Rabat na Maroc. Église oyo okambaka eza wapi? Nkombo na yango nini? Bato bayeba yo mpena bien. Oui, par la grâce de Dieu, Nzambe asali nga grâce ya kodiriger église El Shaddai oyo ezwami na Maroc, na complexe jusqu'à point kota complexe banal. Place église ezwami, église El Shaddai, place tozosangana, place wana. Voilà, église ezwami El Shaddai, ezwami awa na Rabat. Alors mosakoli Bosabosa, nkombo na yo mpe etangamaka mingi awa na mboka ya Maroc, na ville ya Rabat awa. Oleka boye, prophète Oze, ozonga boye, prophète Oze. Déjà félicitation, oti kobala, otaki kobala awa, otaki kobala. En tout cas félicitation, topesi mpe madame mbote ebele, mama na biso, voilà, oyo alongi motema ya mosali ya Nzambe. En tout cas depuis Canada, bambote na yo ebele ebele, la grande dame, esika ozolanda biso. Alors mosakoli, beta na lisolo libala na yo. Voilà, nakoloba te polémique parce que eloko eza te, eloko eza te, mais yebisa biso nanu, etanke mosali ya Nzambe, c'est-à-dire bacritère nini oyo boponelaka basi ya kobala? Oui, premièrement nanu, ce qui est très important, libala eza vie mobimba. C'est-à-dire ntango obali, odivorce su te, parce que vie mobimba wana. Voilà, ntango obala motu, faut oyeba motu bien. Malgré okoprier, babala te mpona prophétie, parce que nalotaki, parce que namonaki, parce que baprophétie mpo na ngai. Il faut mona mpe caractère ya motu, parce que Bible ezoba est ce que nature ezo enseigner bino te. C'est-à-dire ntango ovandi na motu, ezosola na motu, e opermettre oyeba caractère ya motu, comportement ya motu. C'est ça. Sikoyo mosakoli, mpo oyo obala mama na biso oyo totanga nkombo te, totanga mpe na nkombo te, mais mpo oyo obala ye, Nzambe moto ayebisaki yo okende obala ye? Oui, aza nayebaki aza mwana na 4. To bato mingi bazalaki kotonga yo awa na Rabat, mosakoli abalaka te, abalaka te, abalaka te, azozwa kaka par-ci par là, mais enfin obali. Mosakoli azozwa par-ci par là te, faut loba bien papa. C'est-à-dire que temps oyo Nzambe apréparé, oyo Nzambe abongisaki yango, yango na bali. Yango moni, temps oyo Nzambe abongisaki yango na bali. C'est-à-dire c'est le temps de Dieu pour moi. Eloko nakoloba, c'est le temps de Dieu. Mais so nabali ye parce que aza moto nayebi banda kala, banda 2012. Napesi na mboto kota Delis Mafuta à partir ya Canada, Delis Mafuta, Sara Mbiala. Banango baza na Canada, na Ottawa. C'est-à-dire que sans oublier mama Lolo Loriane et sans oublier mama Esther Bosa, place azali, napesi ete mbote. Voilà, mama Mireille Bilonda wakota nde eza bapambole. C'est-à-dire soki nabali parce que nayebi ebandaka, nayeba se Delis Mafuta kala, nayeba sœur Esther na ntango wana, c'était sœur Esther nando, nayebaki banda 2012, nayeba banda kala. Même Sara Mobiala, nayebi bango banda kala. Mais na ntango wana nayebi bango, j'ai même pas pensé que nakolinde mpe nakobala ye. Non, pensa nazalaki nango te, e nakanisaki mpe te nakobali na ntango wana, non. C'est-à-dire après bane, après bane, bamois, bane, bamois, Nzambe osala grâce na 2021, tokoti 2022 oyo nde mona naobala ye. Mais nayebaki ebanda kala, natikaka kotia ata te, ata rien, c'est-à-dire nando passe ata même te. Ozalaka koencadre na baprière? Oui, nando encadre lokola mwana nanga Delis Mafuta, aza na Canada, bango tu nando azalaka emo te. Nando encadre Delis Mafuta, Lauriane, nando encadre Sara Mubiala, nando naza na bana ebele. Parmi sikoyo bana ozalaki koencadre nde sadi bandeko baotala biso na Rose Mbombo Officiel na masolo ya vaseline, tokoloba ngo awa na mosali ya Nzambe. Sadi makambo ya vaseline, nayebi te soki mpe mosakoli oze awa azwaka bafille ya El Shaddai, atiaka bango vaseline. En tout cas, tokoloba yango awa na masolo ya vaseline. Masolo ya vaseline, tokoloba yango mpe awa. Déjà bandeko nde baotala biso, ndenge tozosola boye na réalisation, bameka koillustre ba, c'est-à-dire ya quelques images ya prophète Ose, ndenge aprêchaka na église na ye, ndenge ateyaka na église na ye. Bokomona yango ndenge tozosolola awa na masolo ya vaseline nyonso, tokoloba yango awa. C'est-à-dire comportement wana oyo tozomona ba basali ya Nzambe, parce que tobaye na biso makambo ya kokendaka baeglise, basali ya Nzambe baotambola mabe. Lokola ngai naza na moko ya basali ya Nzambe awa, c'est-à-dire tozodéveloppe na ye masolo nyonso oyo. Parce que prophète Ose Bosabosa, esalaka bino ndenge nini ntango, parce que la majorité ya basali ya Nzambe, surtout ya bajeune, bobalaka kaka bana bino boencadraka, c'est-à-dire kolongwa na papa molimo na kokóma bébé, esalaka bino ndenge nini? Donc olongwe papa molimo, okomi bébé. Bon, oyebi, nayebi soki aza mwana, nayebi ebanda 2012. Nalinga ye te, elo te, c'est donc cadre on nayebi so non seulement ye. Peut-être okoloba obi non, prophète, oyebaki ebanda kala, c'est-à-dire que olingaki ebandaka te. Amuto nalingaki ebandaka te, parce que nayebi so azalaka ye mo te. Nando cadre à partir ya Canada, ezalaka c'est Délice Mafuta, sœur Esther oyo. Parmi bana nyonso ozalaki koencadre, osali choix nde pa ya mama na biso. Voilà, yango nga na boye, mosali ya Nzambe, esalaka bino ndenge nini ntango bolongwaka na kipapa spirituel, okomi na bébé? Bon, nayebi biso, ce qui est très important na vie, pour vivre bien, pour ozala bien, il faut olinga moto mpo oyebi. So olingi moto oyebi te, eza passe. Il faut olinga moto oyebi caractère ne, comportement, comment asilikaka, comment asukaka wana, parce que so oyebi moto wana te, eza passe wana. Yango nayebi so elomona babala te mpona prophétie, parce que Dieu m'a dit, nalotaki, namonaki. Parce que so olingi mpe moto te, anolote mpe bien te. Omona moto so avandi, aolota moto ayo afine kingo, parce que na bomoto mpe bolinga ye te. Yango mona motu de so aza amoureux, akwe atoma amoureux na motu, alingi motu wana makasi, c'est-à-dire aza so na tata nalotaki mabe, bandoto nyonso ezalaka malamu. Yango nde nayebi soki aza motu oyo nayebaki banda kala, nayebaki banda kala kala, mais na ntango wana alingaki yo te. Na ntango nalingaki te, mais ntango occasion epesami nalinga ye, nalingi ye mpe lelo mona bali. Voilà, namoni ndeko moko na page ya prophète Ose Bosabosa apesi noko Kofax, délice de l'Éternel. Noko Kofax apesi yo mpe mbote. Voilà, alors mosakoli, ozali prophète, yo mpo obetaka banzondo, obetaka mpe baprophétie, je crois que emarchaka mpe. Alors mikolo awa na internet, c'est-à-dire bana na Nzambe baza un peu déçu mpa na bino basali ya Nzambe. Na ndenge nini baprophétie bozopesaka, apparemment dire ezokendaka pena na ndenge ya solo te? C'est-à-dire makambo oyo bozolobelaka biso, bato totoyaka vers bino mingimingi, on dirait, c'est-à-dire bokomi kobungisa biso na nzela. Je crois bien que masolo ya collègue na yo mosali ya Nzambe, prophète Joël Francis na Kinshasa, oyokaki yango. Motu moko abimaki na nkombo ya Evala ke non, apesaki ngai mbongo mpo nasala semblant, mpo naya na hôpital, comment, pardon, mpo naya kuna na église na ye. Donc voilà, donc asala prophétie moko ya lokuta sur ngai mpo esala mwa bien. Alors mosakoli, yebisa biso vérité: combien de prophétie oyo yo moko beta oyo erata? Ebike oyo mpenza nabeti yango, mais erate, ezwi te. Nga oyeba te professeur ata kobala nano na mutu na président na yo na chaîne oyo travaillaka na loba ne maloba wana nano aye na mboko, eloko eza te. Azalaka na coupe moko boye, c'est-à-dire ke soka na genou, azalaki na eloko te. Président na ono resi luzolo, eloko ezalaki te na coupe moko boye. Ah, nayebisa na biso kokangami na Nzambe, abenganga Nzambe amatya yo. Lelo momoni bapreuve azwa mingi te, amoni mpe basigne, baprodige oyo elati nzoto. À part wana? Prophétie mosusu. Oyo obeta, c'est-à-dire donc obeti prophétie esimbi te, erate. Ah, oloba par rapport ya prophétie? Prophétie esimbi te, erate, voilà. Prophétie esimbi te, bon. Osakoleli motu, mais esimbi te. Non, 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 non. So Nzambe alobi te, wana droit oloba te. C'est-à-dire que prophétie tout avant oloba, il faut Nzambe ayebisa. C'est-à-dire ntango yo olobi, Nzambe ayebi so, même si ese tardé. Le problème, pour que prophétie ezala accompli na vie ya moto, eza problème ya prophète te. Pour que prophétie ezala accompli na vie ya moto, eza problème ya Nzambe, Nzambe moko. La deuxième chose mpe eza conduite ya moto. Econduite ya motu yango moto ezopermettre ke moto wana prophétie ezala accompli na vie na ye. Wana Nzambe akoloba bi nazopambola yo, naosala boye, mais soki yo moko otambola bien te, ovivre bien te, comment Nzambe apambola? Vraiment. Comment Nzambe apambola? Nzambe apambola te. Alors sikoyo, mosakoli oze bosabosa, voilà makambo oyo toleka na Kinshasa ya prophète Joël Francis. Okoloba nini na ndenge omonaki yango ke prophète Joël Francis, c'est-à-dire baplan asalaki na ndeko Evala, tokosa boye boye boye, c'est-à-dire na regard spirituel, na ndenge yo omonelaki yango, epo na ndenge ozomonela collègue na yo prophète aosala mosala ya Nzambe? Te, ngai alandi yango nono te, nalandi yango nono te. Mais quand même oyebi ye, Joël Francis? Oui, nayebi ye. Oyebi ye? C'est un prophète. Prophète? Oui. Malgré bascandale nyonso eleki wana, Papa. Opi na ye moko toyokaki awa azolobela moninga nde mobali makambo ya bolingo, mais yo ozocroire na ye aza mosali ya Nzambe? Oui, c'est un homme de Dieu, mais ngai nayoki yango te, namoni yango mpe te. Bon, soki oyebi te, soki ngai na informe yo, motu moko alekaki na internet awa, asali video ke non, prophète Joël Francis apesaki ngai mbongo mpona naya nabima, donc asala nga délivrance ya lokuta, prophétie moko ya lokuta sur ngai, mais mbongo apesi ngai eza ndenge toyokanaki te. Et en plus toyokanaki mpe alakisa ngai, donc alakisa elongi na ngai na miso ya bato te. Ndenge nini alakisa elongi na ngai na miso ya bato? Donc arevese baprophétie oyo bino bosalaka ke mingimingi ezalaka ya lokuta, boyokanaka na bato. Yango nayebi so ke moto asalaka prophétie te. Si prophète Joël a prophétisé mpona moto ke prophétie anisali bongo, mais c'est un homme de Dieu, c'est un prophète. Quand il prêche, tu sens qu'il prêche. Nayebi ye, nayoka message na ye, c'est un prophète. Joël Voilà. Francis. Oui, c'est un prophète. Peu importe où bato bakoloba, mais c'est que moi je suis, c'est un prophète de Dieu. Il prophétisait, quand il prêche, il prêche. Mais oyo babi evala, so evala oyo na makombo, c'est-à-dire que loko na tala yango te, mwana kota kuna te. C'est un prophète. La Bible dit, ne touchez pas mes oints. Je peux pas toucher un homme de Dieu. Nakoloba yango te. Sikoyo, ne touchez pas mes oints, mais ba oints nini oyo faut totouche te? Ba oints oyo bino mo bozolakisa biso, c'est-à-dire bozolakisa biso ti bosoto nyonso na misu. Parce que ngai naza na, c'est-à-dire ngai naza na yo awa, prophète oze bosabosa awa na Rabat, outi kobala, mais naza na témoignage ya fille moko awa. Lobati. Naza na témoignage ya fille moko awa. C'est-à-dire fallait ye mpe azalaka awa na Maroc. Azalaki awa na Maroc, mais awuti kodéplacer mwa mokie. C'est-à-dire normalement fallait obala nde ye, olaka ye mpe mabala ebele ebele, mais ese réalisa te. Aza mpe pai ba, donc azalaka mpe na église na yo. De basali ya Nzambe apparemment nde bozokende na biso na mwa bulu yeke. Parce que mwa parenthèse ya moke, soki tozongi na makambo ya yo, c'est-à-dire eza kaka koconfirme kibulu yeke oyo basali ya Nzambe bozokende na biso. Natia, c'est-à-dire voice ya mwana mwasi wana oyo ye moko atangi na nkombo na ye awa. Tia, yango oyo eloko na ye na biso, eloko moko eza très important. Jour nabalaki, omoni ke y a aucun problème ekomi. Papa, omoni ngai na vie na ngai, nayebi koblesse bato te. Nayebi koblesse bato te, ngai naza social. Oui, naza social. C'est-à-dire eza mwa mwasi moko tomoni tilo, pe otuni ngai, nanga prophète, ndenge obali boye, église ekauki te. Oyo église epandani te, église eza fort, mais mwana nga Germanie aza na direct ya kolanda ngai. C'est-à-dire église, c'est-à-dire eza moto moko te nazalaka ye mariage. Information Merci. ozwa, oui, information ozwa eza fausse information. Ya solo wana. Nalaka moto moko te mariage, tout le monde aza wana, eza moto moko te adéplacé. Wana ya lokola ongo, okrétien nga na elomo, mais so oza na voice, tia voice. Ok, na kotia Parce que voice, na kotia voice Tia na- voice. na, voilà, na kotia voice parce que Oui, c'est parce que nde naza awa, église El Shaddai eza bien, mama Nuska, Zamba Pambola, wa mama église, mama Nuska. C'est-à-dire bana El Shaddai ebele baza en direct. C'est-à-dire nde eza na El Shaddai eza bien pour bonne information, parce que yo ya raté. Oya raté église. Nana, oya, oui, oya église te. Nous, on s'est rendu, ah, avant, il y a une mission, c'est un prophète, nous, on a mon église de paternité, ma sœur, ma kimité, tout le monde a zana, équipe, mon mizali, c'est-à-dire, bah, tous les sœurs azali, bah, maman, tout bazali, pour na beaucoup des acquis, c'est bon. Sikoyo, mosakoli bosa bosa. Avant tokende na makambo ya collègue no mosali ya Nzambe, masolo ya vaseline, opesa mpe point de vue no po ezolobama mingi awa. Mosakoli, so, mwasi oyo bali azalaka awa na Maroc te. Bato ebele bazali koakize yo, baza koakize bino basali ya Nzambe. Nakotanga ata mwa 2, hein. Batie yo, yo mpoza na kati. Ozwi Mike Kalambayi, même cas, azalaka na Kinshasa, ake kobala mwasi na Canada, en fait na États-Unis. Suka nango tomona ndenge Mike Kalambayi asuka na Peniel. Yo ozalaka awa na Maroc. Bato ebele bakritikaka Mike Kalambayi. Ozalaka na Kinshasa, otiki basere na église ya Kinshasa, oke kobala mwasi na États-Unis oyo comportement na oyebi mpena bien te, oyo omonaka elamukeli na ye te. Libala ya Mike Kalambayi, tomona ndenge esuka. Alors yo mpo oza awa na Rabat, awa na Maroc, oke kobala mwasi oyo azalaka na Canada. Sikoyo basere oyo bayaka prière na église na yo, oyo yo osambelaka bango, Nzambe apambola bango, so basere wana nayebi te oyo peut-être opriaka mpo na bango mpe Nzambe sadi pambola, pesa libala, pesa libala, aye komitika mpa na yo, ozosambela mpo na ye, ayebi ke no libala ekoya. So basere wana nayebi te Nzambe akopambola bango, kopesa bango libala à travers yo te, mpo ozalaki no mpe célibataire. Donc basi awa bazalaki te, fallait kobala kaka kuna na Canada. Mosali ya Nzambe, parce que donc tozobangaka makambo ekomeli ya Mike Kalambayi ekomela mpe yo. Ebi boa mystique ya. Keba na micro mosoko. Ebi boa mystique ti oyaki mpo na ngama émission wana, préparé te baquestion yango. Non mais eza sérieux. Napesi na mbote pa mama Florence, omoi bana nga tu ya SAD bomeza na malgré boye na information église, bato basambela suite église ya pardon. Lobi tozalaki na thème, tozo parler sur la puissance de la prière oyo na parlaki yango. Oui, nayebi. Basali zala bandela question nanga bien, c'est-à-dire donc oza na même cas, yo na Mike Kalambayi. Bato ebele bareprochaki Mike Kalambayi, otiki basi na Kinshasa, oki kobala Peniel oyo azalaka na États-Unis mpo na intérêt ya mokanda. Lelo Mike Kalambayi mpe aza mokanda ya résident na États-Unis grâce à Peniel. Alors mosakoli, ozobanga te ke yo mpe ose retrouve na même cas wana? Alors deuxième question eza boye, sous question eza boye: bafille nyonso bayaka na baeglise na bino, basengaka mpe Nzambe libala mpa na yo. Bafille baza ebele, bayaka, basengaka Nzambe libala. Donc parmi bango, Nzambe azalaki incapable ya koexaucer ata prière ya moko na bango mpo yo ozwa ye? Yo sikoyo, parce prière na yo ezali ke nabalaka na église SDI, fa nabala na SDI. Natuni ti mposa ezali nabala na SDI. Mais pourquoi pas? Mais bana nga nyonso baza bien. Bango tu baza bien, ezali na église, eloko eza te. C'est-à-dire, mais moto nabali aza mpe motu moko te nayebi eka lelo. Na biso nayeba ebanda kala, malgré nalingaka ye te, mais nayebaka ebanda kala, ça fait 12 ans. Le problème ezaki avobala, fo oyeba nde motu wana. Nayebaki epe banda kala oyo na obala ye. Lelo na obala ye, naye kolinga ye, Nzambe asali ngolu kasi na obala ye. Mais na El Shaddai ma nyonso eza bien, tout va bien. Na invité mpe dimanche, non, yaka mpe ata na dimanche. Mais mosakoli, apparemment oza, donc oza koéchappe na question nanga, mais eza te na échappe te. Nabi boye, sala effort dimanche ya mpe na prière, mpo liboso esengani prophète bato yaka so église te, basere nyonso balongwe na église, basere bakei te. Ngai na biso basere mati bazali, basere Bebiche, basere Tabita, tous les sœurs na kati église El Shaddai bazali, moto abouge te. Kobala nga libanda esali bana tu ya El Shaddai esengo. Na moi mwa moko ta mine nakuwa mwa boye: o papa, ndenge obali libanda, biso tosepeli te te. Na bamama Florence, bango tout le monde asepeli ndenge papa na bango abali, parce que bango tout bande kozela sans oublier mwana nga Julia. Bana nyonso église nabosi kona biso. Jour madame ayaki, basala surprise, basere tout église. Oyebi ke Peniel mpe basere église basalaka ye surprise, balingaka ye, mais suka nango Peniel aka kodécouvrir ke non, Mike Kalambayi abimaka na voilà, na bato na église. Yoka londa biso, basere basalaki surprise, basere tout église bayambaki, c'est-à-dire ye ndenge aza na balingi mingi. Balingi kobala nga libanda eza te parce que namoni ya bato akotoma be, non, parce que destinée esengaka funa bala kuna. C'est-à-dire que eza yango te namoni motu moko mabe awa, yango nakobala te. Destinée, moto ya moto aosala makambo oyo Nzambe, selon Nzambe aclassa destinée na vie na ye. Kobala libanda eza parce que Nzambe, eza te parce que akobala libanda parce que naoluka poto. Nga voyage déjà, oyebi, nasala badéplacement, eza te parce que na nsima mutu wana nalela pa mutu, non. Ndenge nayebi soke eza te mpasi moto ememi nga abala moto ya poto, non, wana amoso nalingi. Nabali ye, oyela nga information awa obimosako nde eza babi ope mbongo libala te na yesu na pe mbongo libala. Bon voilà, alors prophète Ose Bosabosa, bandeko baotala biso na Rose officiel, toza na prophète Ose Bosabosa, tozosolola makambo na ye et puis na masolo ya actualité oyo ezali voilà ekoconcerne basali ya Nzambe nyonso. Alors lisolo ya comportement ya basali ya Nzambe lelo, prophète Ose Bosabosa, nde na bandeli susu bato ebele bazo regretter na yango makasi. Point de vue na yo, ozala mpena sincère, point de vue na yo na makambo ya Mike Kalambayi na Zawadi, lisolo ya vaseline, basali ya Nzambe, c'est-à-dire biso mibali tozopesaka bino confiance, kopesaka basi na biso, bacopine na bino, mpa na bino boencadraka bango, me nzoka bozotiaka bango bavaseline. Oyokaki yango, Mike Kalambayi aza jeune lokola yo, aza mpe akoma pasteur, donc mosali ya Nzambe lokola yo. Zala mpena sincère, c'est-à-dire bato batala biso en direct awa, point de vue na yo na masolo ya vaseline, lisolo ya Mike Kalambayi, ntango oyokaki yango? Est ce que yo ndenge natuna, est ce que yo omoni Mike Kalambayi kuta opakoli vaseline? Mais toyokaki mpa ya mwana mwasi wana. Oyoka nde mosusu. Tomonaki video ya Mike Kalambayi na mwasi bato ya libala na mbetu balali. Lelo ere oye awa nanga prophète, babi basere tout église balongwe na biso ke basere tout bazali. Otuni nga prophète, basere tout église babi balongwe église, bato ya esuteka bafrère basere balongwe na biso, tous les sere nde eza bango nyonso bakomata. Papa, toza wana, basere Sibertine, bango tout bazali, moto abuse te. Yango soki nayebisa makambo oyo ekomeli Mike Kalambayi kasi. Yango eloko nayebisa yo, omoni eloko oyo oza na information yango te. Lomi nateyaki yango na église El Shaddai, c'est-à-dire que eloko omoni te, fait très attention. Avoloba, c'est un homme de Dieu, c'est-à-dire que ngai naza wana te mpona juge, naloba makambo na ye, parce que ngai namoni yango te. So mpe namonaki na ngai, na prie mpo na ye. Te, mais video oyo nayebi te, video ya Mike Kalambayi, mosali ya Nzambe, na mwasi ya bato ya libala na mbetu moko. Nayebi so yo omoni yango, mais ngai namoni yango te. Yango nayebi so te, soki ngai namonaki yango, nanga na publie te. Te, wana mpenza nga na confirme yango ezali, voilà. Lobaka nga na lukelo video kasi. Luka video, papa. Nayebi na biso boye, haine eza eloko oyo eza elamba Satana, mais amour eza ya biso bana Nzambe. Si réellement que tu es un enfant de Dieu, ntango omoni ndeko na akwei ube ndeko na commettre erreur, il faut soutenir na prière, il faut prier mpo na ye, faut bondela mpo na ye. Mais sikoyo ndenge oza na yo, omoni ke ndeko mc omoni problème, obondela te mpo na ye. Video yango oyo. Mais yo mpe ndenge oza na otambola ntina video na telefone. Omoni Mike Kalambayi yo alali na fio Zawadi, mwasi bato ya libala. Te, natuni oyo elo yo omoni ma na telefone, ogarde ka video wana. Non, mais ngai naza chroniqueur, nasala baactualité internet nyonso, c'est-à-dire voilà, donc eza makambo oye na internet, naza na droit ya voilà ya kosala yango baanalyse, yango nazogarde yango awa. Parce que ye baza mosali ya Nzambe lokola yo, so nayebi te, ntango omoni video ya boye ya mosali ya Nzambe lokola yo ase retrouve na mwasi bato ya libala na mbetu, zala sincère, prophète Ose Bosabosa, okoloba nini? Ce qui est très important, faut soutenir la prière, kobondela mpo na ye. Oyebi te, la vie est compliquée, mon frère, vie eza compliquée. Mike Kalambayi apambola bato ebele, ayemba, biso totalaka mabe, so moto ana mabe, même Yesu kutu asali miracle oyo ozondimela. Le jour bakangi, batuni Barnabas na Jésus, batikana babi basani balibere Barnabas, mais basani bacrucifie Jésus. Le monde est toujours comme ça, moins derrière erreur bato balukela yo. Mais ce qui est très important, faut soutenir Mike Kalamba, baprier mpona ngai. Nakojuge te, nayebisi yo, ngai nakojuge te. Yo moko nayoka mpe likambo oyo ya yo elekaki, mais nazalaki parmi bato mpe nayebisa motu moko na bi te, kolobela oyo te, afrère na biso, tobondela mpo na ye. Oza moto okomettre erreur, oza moto okomettre. Ya bato batala biso awa, concernant makambo oyo ekomeli Mike Kalambayi, prophète Ose Bosabosa, c'est-à-dire bato basoutenir Mike Kalambayi na baprière na ndenge akwei mpo na ye, na ndenge mabe te, baprie mpo na ye, eza très important. Papa, vie eza compliqué, vie eza baréalité. Jésus-Christ, la Bible dit, il y a un seul nom qui est au-dessus de tous les noms, celui qui est Dieu. Mais la Bible dit, un jour ntongo bakangi ye, bato babalukeli ye, babosani basigne de prodige, babosani bamiracle nyonso asalaki, na bato babalukeli ye. Wana kati ya vie, ntango moninga akwei na problème, Bible elobi ke bamemeli Yesu femme adultère, babi mwasi apéché, mwasi asali mabe, bayeli epai Yesu, babi selon loi Moïse ezoba mwa moto aboye azomérite baboma ye. Mais Yesu ande kokoma toujours na mabele. Pourquoi Jésus Christ, moto esengeli tolanda, akondana mwasi wana te? Mayebisa mwasi wana, bikende kosumbuka esu te. Mais ngai naza nani mpo na condamne? Ngai naza nani mpo na juge moto ya moto aza na le passé? Peut-être yo moto okondamne, le passé no mpe eza danger. Peut-être okometa baerreur ya makasi, mais Nzambe abatela yo ti lelo, Nzambe apardonne, Nzambe abatela yo. Voilà, c'est très important. Quel que soit oyo Mike Kalambay asali, c'est très important, il faut tobondela mpo na ye na sœur oyo Zawadi oyo apublier ye. Ye mo acomprendre te, plus tard acomprendre. Peut-être abebisi mpe image na ye. Mosusu asalaki yango mosusu na mbongo, mosusu asalaki yango mpona eloko moko boye. Mais faut comprendre, ntango opublier motu ya mabe te, c'est bien, obimisi oyo ebomamaki. Mais ye mo mpe akomisali nano olinga ye président Russie. Mais sikoyo, mais prophète Ose, tozonga nanu mpena na makambo mpo eza vraiment sérieux. Yebi ke actuellement basali, c'est-à-dire bafidèle na bino ebele, bandeko ebele oyo bayaka kose confier mpa na bino, bakomi kobanga, surtout na makambo oyo ekomeli bacollègue na yo. Tomonaka ya video ya papa évêque Mukuna, toti komona mpe makambo ya Mike Kalambay. En tout cas, ekomi kodécourager bafidèle ebele koya kose confier mpa na bino, surtout biso mibali. Sala attention na micro. Voilà, surtout biso mibali, kotinda basi na biso pembeni na bino, tokomi mpena kobanga. Alors, peuple de Dieu oyo peut-être bazalaki choqué na scandale oyo ti koleka awa ya Mike Kalambay, yo en tant que mosali ya Nzambe, okoloba na bango nini, na peuple de Dieu oyo badécouragé peut-être kokende église mpona scandale ya Mike Kalambay, soki otala mpena bacaméra mpona olase bango message? Papa, moto amwana Nzambe akozala deko, akoti kosambela te parce que prophète a péché, parce que Mike Kalambay a péché, ou bien parce que prophète Joël Tato a péché. Non, moto abengama mpa Nzambe, papa, non. Chacun de nous akorendre compte mpa Nzambe. Mike Kalambay te moto osambela yo so otiki Nzambe parce que prophète apeshaki. Prophète amoto malgré toteya wana, eza grâce oyo Nzambe asali biso. Chacun de nous aopasse na jugement par Nzambe. Mais ce qui est très important, nakotika Nzambe te apote mpo azoba na livre ya Romain 8. Abi nini ekokaboli na Nzambe? Romain 8, abi nini ekokabolanga na Nzambe? Est ce que eza pasi, ou bien eza humiliation, ou bien eza tribulation, ou bien eza angoisse, ou bien eza problème? Abi amoni eloko ekokaboli na Nzambe te. C'est-à-dire, peu importe problème ekoki koleka, peu importe problème ekoki kokomela, mon frère, nakotika Nzambe te parce que pasteur a péché, nakotika Nzambe te parce que bakangi pasteur na kati ya chambre. Non, nakotika Nzambe te parce que moto abenganga te. Moto abenganga eza Nzambe. Le jour na passé na nsima nayesa Nzambe, natiki nango sala parce que pasteur apesaki. Non. Vraiment. So nazovivre, eza te parce que pasteur alingi na vivre, mais so nazovivre, eza ngolu ya Nzambe, eza grâce ya Nzambe. Voilà ma vie chrétienne, ma vie de prière oyo eza vie na ngai. C'est-à-dire, peu importe problème, peu importe likambo nakokuta yango, nakoki kotika Nzambe te mpo na réalité ou bien mpo na circonstance. Mpona comportement ya pasteur modo, bafidèle ya Mike, ya église ya Mike Kalambay na Kinshasa, c'est-à-dire donc bagarde toujours bande na bango kaka soki azongeli koteya, bakende kaka. Dimanche nalandaki prière, j'ai vu pasteur Louvois ateyaki, a bien prêché la parole de Dieu. L'homme de Dieu a passé le chemin moko pa Nzambe, mais fidèle akoloba te natiki nango osambela, malgré bilobi malaka moto akozala scandale mpona pepe. Mais toyebi te, peut-être na moment oyo l'homme de Dieu azoprier, peut-être Nzambe pas pardonne biso, tobambaka libanga. En tout cas, ma papa, faut na mokili oyo faut tozala prudemment. Mais sikoyo, prophète Ose Bosabosa, awa olobeli bafidèle, peuple de Dieu bazalaki choqué na makambo ya Mike Kalambay. Ozoloba etanke, en tout cas ozoloba etanke mosali ya Nzambe, moko ya baprofete ya monene awa na Maroc, mboka tozali, précisément na ville ya Rabat. Mosakoli Oze Bosabosa, fi wana Zawadi azalaki femme mariée, mwasi ya libala, mobali na ye so nabosani ata nkombo na ye, kimwa mokie. Donc azalaki mwasi ya libala Zawadi, mobali na ye nde moto atiaki ye na contact na Mike Kalambay, apesaki kutu 1500 $ mpona, voilà. Donc apesaki kutu 1500 $ pa ya Mike Kalambay mpo ayemba na mwasi nde mpona featuring. Ntango mwasi aye nde ekomi makambo ya vaseline, selon mwasi ndenge alobaki. Voilà, sikoyo mobali wana, yo etanke mosali ya Nzambe, zala mpena sincère. Yo etanke mosali ya Nzambe, prophète Oze, mobali oyo abali mwasi na ye na mbongo, collègue no mosali ya Nzambe abimi na ye, ase retrouve na ye na même mbetu, soki okotala caméra, okolobela mobali wana nini? Bon, oyebi, en tout cas nayebisaki na bi mwasi wana acte asali. Mpo na ye amoni yango eza bien, mais asali réputation na ye moko. Mobali nakoka koyoka yango, bakoka koluka babongisa yango, baraison ya famille bango mbale wana. Peut-être mobali akoka olimbise, même amoni ya bapreuve, même mobali akoka olimbise, mais na acte olinye oyo mwasi akei, ake bien te. Mais so babalanaki, il faut supporter kaka. Hein? Qui peut séparer ce que c'est-à-dire que wana nga mwana kota profondeur eza te. Yango lelo nayebi soki wana moyen nga nakota yango eza te. C'est-à-dire mwasi wana nayebi si réellement aza femme mariée, papa aza femme mariée na minute oyo ndenge aza na ere azolinga aleka na bainternet, il faut yebaki azo expose même foyer na ye, azo expose même mobali na ye. Azalaki motu moko, peu importe problème, fala alanda ya mai Kalamba na façon mosusu. Akoki kolinga ata alobaki apakoli nga vaseline, atie nga boye, asenga ya koloba yango te. Pourquoi? Parce que asali non réputation, image ya ye moko nanu, deuxième image ya mobali na ye. Wana asali, nga na kokota yango te. Ye moko ayebi, c'est-à-dire ye akasi amile mai Kalamba, mais d'autres termes amilie mpe ye moko, même na famille ya mobali bakosupporte te. Eza erreur, eza erreur. Yango moni eloko nyonso afosala, il faut luka ata baconseil bape ota mayele. Mais sikoyo, prophète José Bosabosa, na kati ya lingomba ya Nzambe, en fait, donc na kati na bino basali ya Nzambe, tozoconstate ke koyokana ezali te, koyokana eza ata moke te. Yo mpe awa na Maroc, eza mpe na basali ya Nzambe mosusu oyo nandimi te ke botelemaka ata 2 minutes bosola ata mwa lisolo. Ezalaka kaka mbote mbote na mosika, mwa baguerre d'esprit ezalaka zalaka. Bandeko no baza na Kinshasa kuna mpe bazali kopotana potana. Est ce que ezali normal, un pasteur, c'est-à-dire liboso ya bato, ndenge yo otelemaka na chaire, donc liboso ya bato ozoprêche, c'est-à-dire oprofite na occasion wana ndenge otelemaka na chaire, c'est-à-dire orégler bacompte na collègue na yo pasteur, donc olance message: yo kuna kutu ozela boye, tala kuna bazolinga basala nga kutu boye, pa pasteur mosusu ozela boye boye boye, lolenge oyo Moïse Mbiye aotaki kosala? Est ce que eza normal, comportement wana? Non, bien, en tout cas eloko na nayebisa yo, c'est très important. Bomoi mwa basala Nzambe, nga azala mwa mpona loba yango, nabangaka. Obanga ndenge nini? Oza mosala ya Nzambe lokola bango. Oui, yango nayebi so ke chaire eza place ya rendre compte te. Chaire eza place ya, c'est-à-dire soki nazala na problème na luzolo, c'est-à-dire ntango na matière chaire na régler compte na nga na chaire te. Chaire eza place oyo faut komeke vie. Donc voilà, nde ozoloba boye, oza kos'adresser directement na la Réserve de l'Éternel, pasteur Moïse Mbiye, mpo ye ayaki korégler bacompte na ye na chaire. Ntango avandaki, acomprendre ke oyo alobaki ezalaki bien te. Yango mona azongaki, abi ke mwana asala yango aza te, parce que moto oyo yango aloba, c'est un homme de Dieu, ye pa mosala Nzambe, c'est-à-dire moyen régler compte bango baleza te. Yango moto ntango avandaki, a moto abondelaka te, molimo santo peut-être faut areprochaki biso acte oyo mosala, eloko oyo mosala kosala mosu te. Yango moni azongisaki babi non, eza na mwana asala yango te. Ye mona sikoyo oki eloko alobaki nini, abi soki nasala yango, namoni ekotouche pepe na Nzambe à cause église, mwana asala yango eza te. Yango mona aboyaki korégler yango liboso ya église, parce que soki alobaki yango, même Nzambe na likolo yanga apini. Vraiment, alinga apunir ye. Oui. Papa, aza ma camarade ya motu te. Moïse, Nzambe abisa eza na motu moko te. Tous les prophètes, à des fois Nzambe abanda loba mino na vision, na songe, mais Nzambe abisi Moïse, Nzambe asolola na Moïse bouche à bouche. Mais à cause seulement ya nervosité ya Moïse, Nzambe abisi Moïse okotaka na te. Mais voilà, toujours na kati ya comportement ya basali ya Nzambe, yo mpe toyebi yo ndenge ose comportaka. Ebele kutu awa, soki natie micro baladeur awa na ville ya Rabat, bato bakoloba prophète Oze wana fali ya baprophète. Makambo. Bato mosusu bakoloba: ah, prophète Oze wana fali ya baprophète. Alors, étant que mosali ya Nzambe, comportement eza na bato ebele baza kose plaindre na comportement ya papa na yo, voilà, vieux na yo Denis Lesi, na bémission par-ci par-là, c'est-à-dire azokota makambo nyonso, makambo nyonso. Yo, ntange mosali ya Nzambe, comportement wana, elobeli wana, mosali ya Nzambe oyo aza na, c'est-à-dire oyo aza mpenza na likabo ya Nzambe kati na ye, mafuta ezotanga nanu, est ce que eza normal ase comporter lokola Denis Lesi? Bon, Denis Lesi, c'est un homme de Dieu, hein. Papa, nalanda Denis Lesi na Vélodrome, na stade oyo 24, je crois 24. Voilà. Non, mais ateya na bastade ebele, ateya na Martyr, ateya mpe na première fois nakende femo, azalaka nango wana. Papa, moto wana teya na biso terrible, mais c'est un homme de Dieu. Elonga na elika, aza mosala Nzambe. Comportement ya lelo. Ya lelo ye mo ayebi makambo nini aoloba wana. Soki eza bien, Nzambe asolo ngolu grâce, okutana nde otuna ye pourquoi oloba boye, mais ayebi makambo nini alobaka. C'est-à-dire ngai nde naza a nakoloba te parce que aza aîné, c'est un père oyo banda oteya banda kala. Ngai nakenda wana na oteya na oteya, nake oyoka ye ndenge oteya. Donc nakenda kuna, nayoka ye ndenge oteya. C'est-à-dire nakoloba mabe na ye te, c'est un père. Omoni, peu importe ndenge akokomela, mais ngai nakoleka te, natie mwa telefone mpe nakoleka na chaîne na bino, nde nakoleka na chaîne na bino siko naparle mabe ya pasteur Denis. Jamais, c'est un père, ateya, Denis apambola bato na Congo. Peu importe oyo ezali, ngai nakotouche te, nakoloba mabe na ye te. Ye moko ayebi ndenge akokendele, ye moko ayebi na place akosuka, ye moko ayebi ndenge azokende. Prophète Ose Bosabosa, Nzambe alobaka ndenge nini? Parce que bino boyela biso toujours "Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit". Alors Nzambe alobaka ndenge nini? Mais kana koexpliquer biso, bato bayebi te ndenge Nzambe alobaka. Bato mpe basepozaka baquestion, mais kaka "Dieu m'a dit, Dieu m'a dit". Oh mon frère, Nzambe ayebisi ngai boye boye mpo na yo. Nzambe alobaka na langue nini? Nzambe alobaka ndenge nini? Mpo yo kaka Nzambe. Oui. Parce que Nzambe alobaka ndenge nini? Ezalaka donc mystère nini ezalaka caché wana? C'est-à-dire na nsima wana, Nzambe alobaka na langue nini? Nzambe alobaka ndenge nini? Oui, il y a aussi des gens qui ont la capacité d'écouter Dieu, la voix audible. Eza bato mosusu, c'est un prophète, mais aza capacité te bomona, mais na kati ya ndoto Nzambe alobelaka ye. Il y a aussi des gens que bana capacité, c'est-à-dire que pendant que bosola ne boye, amona. Voilà. Bible ezoloba Nzambe abanda olobi na Moïse face à face, atelemi, aotrace Moïse parole, Moïse ayoka voix. Mais lelo biso tomona na vision. Yo moko omonaka ndenge nini? Bon, ngai Ya bato mosusu te, ya yo moko, Nzambe alobelako ndenge nini mpona obeta bamasakoli? À des fois okoyoka na matoi. Oki voir. À des fois nasentiraka, nakozala navandi boye, nabi nayoki mpasi moko boye, douleur moko boye, nabi ya quelqu'un. Ntango naoloba, ah, eya na mutu moko azoyoka maux de tête wana, maux de tête ebeti ngai, nabi eza mutu moko azoyoka maux de tête awa. Oyoka mpe pa Nzambe atriche nga biso mso na range oyo, eza mutu moko ayoka maux de tête. Et directement ntango naoloba, mutu moko mpe aza na ayoka maux de tête, eza mutu mosusu mpe nana. Non seulement sentir na nzoto, mais eza mafungolo miso, omoni. Wana omoni yango lokola comme écran, parce que prophétie, avant oloba, il faut omona yango clair, omoni yango flash, omoni likambo, après olobi yango. Est ce que basali ya Nzambe lelo oyo, donc eza possible ke Nzambe aponela mosali na ye mwasi? Eza possible Nzambe alakisa yo mwasi okoki kobala ye? Oui, Dieu est souverain, papa, Dieu est souverain. Nzambe aza souverain, Nzambe aza mokoki ope mwasi. Nzambe aza souverain. Mais tout comme Nzambe akopesa pe te, osali choix na yo moko etake mosali ya Nzambe. Oui, ntango osali choix, oposa te pa Nzambe te. Mais nayebisaka bato chaque fois, même na esali, okobala na prophétie te. Okobala te na prophétie. Oyo nalala ye, papa, nalali surtout na papa, nalali naloti président Réussi Luzolo, papa, tovivre na ye te, na ba te wana eza parce que eza otoma amoureux na ye. Ah, oui. Ah oui. Voilà, en tout cas, bandeko baotala biso, tozali voilà, toza koévolue. Napesi mbote epai ya bandeko nyonso bazolanda biso na page Facebook ya prophète Ose Bosabosa. Voilà, bozala bozotala biso, napesi bino mbote ebele. Barbarita Mukulu, Miss de Miss, voilà, bazolanda biso, napesi bambote ebele. Gisèle, Cour suprême de beauté, mbote no ebele. Sheila Bax na Montréal, napesi yo mpe mbote ya to. Oyebi mpe bato ya Montréal mingi na bato ya Canada. Bana, napesi Babo Matutu na Angela Meza na Montréal bambote na bino ebele ebele. Voilà, esika bazali kolanda biso. Petit na ngai Debora Kasongo na Toronto, napesi yo mbote ebele. Pourquoi pas Nicole Kasongo na Ottawa, napesi yo mpe mbote ebele esika kolanda biso. Alors mosakoli Ose, toza koévolue maleme maleme, tozokende na suka ya entretien na biso. Alors comportement lelo oyo tozomona na kati na bino basali ya Nzambe. C'est vrai, lelo ekomi nango, donc toconfirme na biso yango ke bolinganaka na biso te. Non, comment, pardon, donc bolinganaka na bino te, c'est-à-dire bino na bino boza capable ya kotiela na bapoison bino na bino, boye boye, par-ci par-là. Bandimi oyo mpe bayaka mpa na bino, c'est-à-dire bakomi na mwa dégoût wana. C'est vrai, bayaka kosambela Nzambe, bayaka kotala bino te, mais bino bozali baexemple oyo, c'est-à-dire donc boza obligé ya kozala na conduite ya bien mpona kopesa biso exemple. Est ce que lelo oyo, so nakosenga yo mpena, voilà, totie yo à part, otali basali ya Nzambe baza na mboka Congo, banani oyo ozomona, c'est-à-dire baza exemple lelo mpona peuple de Dieu? Papa, yango nalingi na biso. Naza na thermomètre te ya komesurer. Yango nazwa biso te, papa, na thermomètre te. Ya Nzambe. Nazobisa yo, eza bato emsu nga nayebi 3 ans, basala Nzambe ya Kongo baebele na baoyo nga nayebi te. Vraiment. Siko koma na cité trois personnes, tandis que oyo nayebi baza ebele makasi. Eza baquestion mosusu ecréaka polémique. Un homme de Dieu, un enfant de Dieu, amuta polémique te. Ntango otunanga ntango 300 basala Nzambe misato babanga Nzambe, nonga akoloba ngo te. Yobi eza bato mosusu kutu yo ozo bato olingi otanga na ebe combien oyo batikali wana. Baquestion ya polémique, quand on parle un homme de Dieu, c'est un homme de Dieu, comprendre? Quand on parle un homme de Dieu, c'est un homme de Dieu. Bacritère ya kozala mosali ya Nzambe, Nzambe kaka il faut kaka Nzambe abenga yo, Nzambe abengi yo to, c'est-à-dire il faut ozala mpe na mo, voilà, à part appel ya Nzambe, il faut conduite moko mpe ezala. Oui, un homme de Dieu oza irréprochable, c'est-à-dire un homme de Dieu oza lokola moto nyonso te. Un homme de Dieu, faut oza exemplaire, faut tambola bien, faut vivre bien, faut ozala motu moko oza modèle devant bato. Eza te so moto ana osala mabe, awa na fornication, awa na vie ya moyibi. Mosala Nzambe mpe te. Mosala Nzambe ndenge aza na aza moto, faut atambola bien, faut azala juste, aotambola bien, aza modèle, aza exemple ya poto. Azobisa Timothée, ezala irréprochable. Un homme de Dieu, on peut pas reprocher. Un homme de Dieu, faut aza exemple, voilà, juste, intègre, c'est-à-dire aza motu moko oyo ntango baomona pa na ye, baomona papa oyo ma aza juste, mosala Nzambe aza bien. Yango ndomona yebisaka na bielo moko, un homme de Dieu, c'est très important. C'est là où j'avais compris quelque chose. Un homme de Dieu, faut na foyer. Bilobi ke moto akoki kokamba ndako nete eza passeport dirige église. Voilà. Faut bala. Et c'est pour ça faut bala. Il faut bala. Yango moni Nzambe asala moni grâce na nakota bala pour que nadirigeaka mpe ndako ntango naodirige mpe église. Donc cité Betel etambola mabe na Kinshasa ya Moïse Mbiye, po ti so abala te. Ya muta polémique, ya muta polémique. Prophète Ose, cité Betel etambola na désordre, parce que toomona mpe bascandale ebele ezobima kuna, donc ça confirme makambo ozoloba awa. Non, ça, c'est un homme de Dieu, c'est un réserve de l'Éternel. Voilà, maintenant nangi te nakota makambo kuna, nakokota kuna parler. C'est un homme de Dieu. Nayebi soki nga naza te pour la critiquer un homme de Dieu, pour la parler mal à mosala Nzambe, rien. Un homme de Dieu restera un homme de Dieu. Ye moko ayebi na ta nini oyo akobala. Nakolobaka bene jamais. Ah bon? Yo, émission eza polémique makasi. Non, émission ezali par rapport à basujet, par rapport à basujet ya actualité ezali koleka na ndenge ya internet awa. Oza mosali ya Nzambe, loka nazwi yo quand même, faut tosolola makambo nyonso ezoleka awa, faut meka koéclaircir peuple de Dieu oyo bazo, c'est-à-dire donc oyo baza komitungisama na makambo bacollègue na yo bazali kosala, disons kosalasala awa na ndenge ya YouTube. Alors, prophète Oze Bosabosa, prophète Oze Bosabosa, Nayoka. Osengi na bato basali babondela mpona Mike Kalambai, osengi na bato, c'est-à-dire bajuge ye ete po aza mosali ya Nzambe, osengi na bandimene église. Non seulement na bajuge te, parce que c'est un homme de Dieu, c'est un frère, à part l'étiquette ya mosala Nzambe, mais c'est un frère. C'est nakolinga te ndeko na nga, famille, basale mabe. Donc okoteli Mike Kalambai awa mpo aza mosala ya Nzambe lokola yo, aza frère na yo, boza mosala moko, c'est ça? Mpona mosala Nzambe te. Yo kolinga grand frère na yo, peu importe kaka ya kosala, kolinga exposa yo libanda. Yo kolinga sikoyo mwasi ya grand frère na yo, motu moko ayabima na ye? Yango lo nayebisa yo, ndongo oza wana, yo kolingama. Osali problème, oke nga na expose libanda. Non. Olingo te pani. Olingo te pani. Par rapport peut-être. Par rapport. Bon, bref, mosakoli, bato na baotala biso va comprendre très bien. Oza prophète, oza mosali ya Nzambe. Donc na cas ya Mike Kalambai, soki tozongi su nango mpo toshite na cas ya Mike Kalambai, na cas ya Mike Kalambai, donc yo koprotéger Mike Kalambai mpo aza frère na yo, mais okondima mobali moko apesela mwasi wana mbongo, c'est-à-dire atikala na choc moko boye, parce que mobali wana na ndimi te oyo baza su na confiance ya basala ya Nzambe, mpo mosala ya Nzambe moko oyo ye atindaki mwasi na ye atiki ye na défaut. Bon, yango lelo nayebi soki papa, c'est un homme de Dieu. Non seulement nga naloba ya te parce que c'est un homme de Dieu. Bible ezorecommander biso sur l'amour. Quand un homme de Dieu a passé la chaîne na bino boye, azocritiquer basala Nzambe mosusu, c'est na kati ne ya par l'amour. Or l'amour, la Bible dit: l'amour supporte tout. Celui qui a l'amour na kati, il faut qu'il y ait un esprit de la compassion. Compassion, faut eza kati na ye. Ozo comprendre, papa? C'est-à-dire, quand tu es un homme de Dieu, ntango ya mosala Nzambe, na kati ya vie nango okritikaka kaka bato, olobaka mabe mpona bato, fais très attention. Parce que celui qui a l'esprit de Dieu, pendant que ozopasser mission, kaka ndenge okritikaka sala Nzambe, ayebi ke yo ndenge oza na oa molimo Nzambe te. Peu importe rêve, peu importe scandale, peu importe mabe bakosala ngai, soki nabengi na telefone te, soki na numéro te, funafuka nabondela mpo na ye. Bible ezoba na biso ke baye na mwasi opa Yesu oyo nayebisaki yo. Babine, selon loi Moïse, ezoba mwasi faut balapider, babami mabanga. Bato asimi mabanga mpo balapider ye. Jésus Kristo aza modèle. Biso tutu tozobondela awa, oyo tozoprier bite, biso mposa biso ezali lobi tomona Yesu. Mais ce mpo mona Yesu, porte ya moko eza amour. Amour. C'est-à-dire, quand tu as l'amour, la Bible dit: l'amour supporte tout. Pierre atuni Yesu: tokolimisa bato mbala combien? Yesu ayesi motu mbala ata mbala sept fois. C'est-à-dire, na kati na vie na yo, il faut ozala na esprit ya Nzambe kati na yo, il faut ozala na compassion kati na yo. Quand tu as la compassion, mon frère, peu importe les problèmes. Lelo na odéfendre ete, mais na yebi biso kende eza a ce qui est très important. Peut-être koto ndeko azali, ntango tokosala baémission boye, boboma ye. Ah bon? Mais lobi, un jour, ntango ndeko so akufi, napesi eza moto azwi problème, boyolela, bopublier, bolele poani bino bato bomemi moto wana ntina liwa. So lelo moto wana akufi, bolele poani. Mokili eza compliqué. Nga namona motu bafingaka chaque jour, baloba mabe mpona chaque jour, mais mokolo akufi, moto asala semblant olela, olela poani. Papa, omoni Nzambe. Ebele toloba toa bachrétien, ebele toloba toa bana Nzambe. En réalité, lobi toabe yango na église, toa bana Nzambe te. Comme un enfant de Dieu, moto aloba aza mwana Nzambe, mais na kati na ye aa na esprit critique. Moto aloba aza mwana Nzambe, mais na kati na ye ayema na émission, avandi, alotanga koma moningani ya ndenge mabe te. Papa, toza bapassager, tokufa biso nyonso, tokufa. Mon frère, nyonso kozala nango, eza bamilio, mapango nyonso, mais voisin aza pembeni, aza important. Mokolo oyo okweya, ka voisin wana amona voisin na abima te, ayebi ke voisin abima chaque jour, mamoni 10 jours, un mois abima te, olinga beta porte, ayeba voisin yake ape. Peut-être moto ozo néglige, ozomona aza pamba, lobi akoaider yo. Peut-être akwe lelo, peut-être akome terrain lelo, mais lobi akosunga yo. Mike Kalamba aza moto apamboli bato, ayembi banzembo. C'est-à-dire, eza moment moko boye, mpepe mo ye, c'est que très important. Biso bato toki toa bana Nzambe, soki na eloko ya boye nde tolongo, il faut toprier mpo na ye. Oui, faut toprier mpo na ye. Ebi nyonso toprier mpo na Mike Kalambai, c'est-à-dire mobali ya Zawadi eza lokola tozoboma ye susu fois de. Te, mwasi nde moto abomi ye, moto abomi ye te. Mike Kalamba, moto abomi ye te. Yango omoni mpe lelo nayebisa bino, bino bamemela bino ka information, bapie bino. Papa, faut ovérifier mpe ntina suka mosusu mpa kokomposele moto okofanda mpe boye, motu moko bacréer mpe prophète oza esolo, abike ndenge eza na prophète oza, asali nga boye, asali nga boye, asali nga boye, asali nga boye. Bino mpo ya bino bolinga babese bobi ndenge asali boye, ndenge alobi boye, topublier yango, totieka. Papa, kebo koya de côté na Nzambe. Nayebisi bino mama solo. Mpo bino nde bozalaka, bozala soki bomoni kaka moto atinde bino kaka mwa eloko moko beda mbala moko bopimi te, fo ovefiaka eya na moto mosusu te botinde bongo kokwela bino mpe nyonso yango wana. Yo oluka likolo ya 10 francs vie moko mpo ozwa mosusu bapesa 100 dirham ou bien 20 euros na fin du mois, olingi oboma ndeko nosala ebe biso ebele. Donc pardon, ozoconseille na bato oyo nyonso ya YouTube basala baémission mpona mama Ekalambai, batika. Te, nga na kokota mo te, yongo omemaka na polémique, po moni ya bino ezalaka boye. So répondre bien te, c'est-à-dire que lobi bamosusu baki bafandi ndenge basali émission, babi non, tokosalela émission mande eza na tokosalela ma prophète ose émission, makambo baloba te. Nga nakondeli nanga bango te, naboyi koluka problème na bajournaliste wana, bosala mosala na bango. Mais ngai badire na yo ozokondane déjà bato basala Mai Kalamba émission. Ngai nalobi boye, ngai nakokota makambo te. Ngai lobi nanga beaucoup de plus mamba SAD ekoma toti 7 jours à prière ni Nzambe asali. Est ce que oyebi ke à travers yo, bandimi ya Cité Betel oyo bakotala biso awa, oyo peut-être baza, c'est-à-dire ya kozokisama na comportement ya Moïse Mbiye, akoma koya korégler bacompte na ye na chair, à travers maloba oyo yo koloba ekoki mpe komotiver bango bakende église, c'est-à-dire bazongela confiance pa ya pasteur na bango? À travers yo, makambo koloba awa, bandimi ya église ya Mai Kalambai bakoki mpe kozongela confiance ya pasteur na bango wana. Ebo yo siko bocréaki scandale mpo Te, bo te, scandale eyaki yango moko, bavideo eye. So scandale ndenge eye mpo na bino wana bandi balongo. Non, balonga pourquoi? Mais bandimi bakolongwa te si et seulement si que non, c'est-à-dire pasteur, c'est-à-dire avoué, pasteur alobi, pasteur apresente baexcuse mpe ya bandimi wana na kati ya respect. C'est un homme de Dieu na mingi aoteya te, bato mosusu baoteya wana, aza na temps oyo azwa basoin, nayoka babe soki azobela, je crois. Soit disant asalaki mwa crise ntango bavideo ebimaki. Oui, abela, c'est un homme de Dieu. Nga mpo na ngai, polémique nga place ane ya te. Tobete basoin na biso, otuna nga 7 jours ya prière ndenge nini eleki, makambo nini topopele na kati ya SAD, Nzambe asala. Papa, ane ya sika, ane ya Rehoboth oyo tozoparle na El Shaddai wana, ane oyo tozoparle, ane ya Rehoboth, nayebisaki oyo nabi, ane oyo toluka Nzambe, towa bato ya liboma, parce que tona besoin tomona batrace ya Nzambe na kati ya vie na biso. Oyebi ke apparemment, on dirait prophète Ose, basali ya Nzambe, c'est bozalaka na même prière lelo, yango wana mpe kaka lobi dans le même moto obimisaki badémon ya impudicité mardi prochaine intercession kaka yo wana mpo kodélivre susu. Donc bodélivraka bato, on dirait chaque jour. Nayebi te phénomène wana, prophète Ose. Bakendaka, bazongaka, bakende, bazoke, bazozonga to ndenge nini? Ebi oyo batata président reçu. Non, parce que apparemment, on dirait, c'est-à-dire même prière yango wana kaka ezongaka zongaka. Yango na biso na invité lobi na 15h ti 16h30. Voilà. Lobi 15h ti 16h30, yaka. Non, ya non. Yaka yo mo mpe eza masalo ngolo mwa porte yana ekangama, eza bafungola. Amen. Parce que namoni bana SAD baza. Voilà, pesa bango bambote. Mama Nuska, sœur Lydia, Nzambe apambolo, sœur Gertrude Paza, sœur Délice wana bureau ya mama. Voilà, mais mosakoli. Na sœur Wali. Voilà, to désannoncer na YouTube, comme ça totikala quelques minutes, tocontinue na page awa. Voilà, bandeko to batali oyo na Rose Bombo Officiel, okoloba na bango nini? Oui, Nzambe apambola bango, Nzambe asala bango bolamu, chaîne oyo mpe ke mosika. Président Resi, ntango aye na mboko, azalaka na coupe Aristote Motolo, moto akoprésente ngai, ayebisi ngai: mon frère nanga asala makambo bien, c'est un homme bien, et que prière nanga ezali aprogresse sur ake mosika, Nzambe afungoli baporte, abaya mosika, parce que aza moto aza motema malamu, motema monene, parce que so azalaki bien te, mais bongo bozala attaché kaka te ti lelo na ye. C'est-à-dire ti bowumeli boseka, aza malamu, ezala toujours fidèle na ye na vie. Moto amataka na nzela moto. Exactement. Et so biso mpe lelo tosali ke toteya liloba Nzambe, toyebana, eza travers moto ya révérend pasteur Mokoko Ferdinand. Père spirituel na yo. Père spirituel azobanda séminaire oyo ezobanda le premier et le premier mai, aobanda séminaire na Congo déjà. Nzambe apambola père spirituel, le révérend pasteur Mokoko Ferdinand, Nzambe apambola ye, et Nzambe apambola bana nyonso ya El Shaddai, sans oublier ma femme, mwasi nalinga mingi, Esther. D'accord. Voilà, bande retour na Rose Bombo Officiel en tout cas. Merci. Bambote na bino ebele ebele, tokutani prochainement.